Faites de moi de la bonne politique, je vous ferai de la bonne économie. Désormais, suivez sur Manager Télévision. Kabila Leli a joué peuple a tikaté la carte ni message na ba militant na ye na ba membre ya parti na ba cadre Kabila ke a ke ko pe mana kolozi a komi na kolozi ba twandi kozela ete Kabila ko ba makambo ya likoleka ndenge politique ali kondonga na bwe Kabila ya yebisi ba ko lobite na eka pona pesa bino mbote na mona bino poto mona na bino kala abuo pia soki nga na moni bato bali koleka mais tandoike parce que yeba yango ke système Kabila ya kandenge nini à chaque fois soki Kabila za ko se sentir qui a commis bloqué a commis fragilisé recours ya Kabila ya kanini obe na bato ba kanabiso o ba ya kono ya population na tangisa ko mikolo de koleka na bi motoro kwa lisanga bonganga makambo alobaka contre Félix Tshisekedi ali moyena zo justifier mbongo azoli ake pa banemi soko ozwi tata moko akadamiki la poto akosa kabana bato alobaka mboka o tingelo ali na so occupation Honoré Ngwanda atikala jamais kosala proposition contre l'occupation na mboka o mais Félix Tshisekedi aye doit déboulonner système otobengi eloko otobengi occupation na système Kabila et boto asuko elelisa Kabila ya mabunda oh yemo ko la Kabila ndimaka te singa na yo na bakongomano mususu balekiawa babande ko banini ngana lupana yo moto nyonso akenda kufunda Kabila na etandoike soki na moni moto akeko déposer plainte contre Kabila na obité oza plainte médiatique plainte solo ya Kabila ko za mokoni soki Kabila ali na majorité te pona nini balwo bataki tailler sur mesure na avantage na ye soki boy bakongomani bakoko sa nini bakoko kofunda Kabila wana boyebi ke justice akoko sa mosala mais tango na eli komona ndeko Martin Fayulu alobi FCC casse Union sacrée nde tezemi eboti Union sacrée ndeko nanga wana ya lelo ko to bengi motema likundu oki yango lelo yo na besoin ya cause eloko esengeli na ndeko Fayulu kosala esengeli ke aya a adhérer na kata Union sacrée po cause yetumbo to ali ko bunda kombo rango Congo cause yetumbo to ali ko bunda yaki ko fragiliser Kabila na bato ya ye po mabunda benga ke wana ta msako ko fanda DPD za libanda mboka azonga ka isute yemoko Kabila même na ndimite ta msako ko ya même na 2021 azonga shuki chasa siko tango ali ko mona monta telemeli Union sacrée mais le même bato babandaki ko balobina biso que non Félix Tshisekedi ali mbo akopala liboso Kabila ali na eloko akoki koloba te akoki kosala te ndeko nanga pourquoi pas tokoki koencourager kozo to ali kobunda nango kombo nango Congo changement obiso tu to ali koluka kombo nango Congo ntango moko atelemi moto awuti civil aye biboto ya beti Kabila ndeko Zulu Tshisekedi ali moto koki koencourager et puis to ndimaki te ke botu wana koki kobeta manda 2 ans que Kabila zonga sima osome ali na biloko ezongisaka Kabila sima makasi ya Kabila ko mibale sobo lingi Kabila kima belela kaka peuple belela na élection transparent ya makambo Kabila ngakoyoka yango te siko yebisanga ke Félix Tshisekedi pona besoin en cause to lobaka yango Union sacrée ali la vase elambate et ali lieto ali ko protéger la criminel économique biso ba to lobaka na ye kabona na Kabila boma lingoma politique FCC cash soki pe bomoni ke Union sacrée ali ko répondre te na besoin ba kongomani et comme il faut répondre l'intérêt de l'individu to ali libre mais c'est ce que nous ya koya lisusu kosenga na ye na makambo ya Union sacrée population sali nini a se retrouver te donc o ngana ko ebisa ndeko Martin Fayulu ala na courage
ata la direction to bengi nango kombo nango Congo oyoki soki ali kozwa ba position ya modèle wana seka ali parmi batoyo na makambo ndeko Mukeba ya lobaka ya misolo bapesaka na ye na nzela remoti banda ta muso akomi loko Honoré Ngwanda aningi ko justifier mbongo ya Kabila yango komona ya kwa na makambo wana o lelo lokombo akozwa wana ndeko yozo mona moto loko asinga pakebo Jean-Pierre Bembo abundake tumbati na suka lembaka te akoti na kati ya makambo lobi te kombo akozwa na kombo nango Kongo na kofanda libanda ndenge nini po Kongo ali mwana to ana de moko soit tolingi to sauver Kongo yango ou soit tolingi Kongo yango sa nini ekufa pour le moment c'est nini oye ko sa motema likundu na nga na chango na sima na tala Kongo liboso nani ali kokamba Kongo lelo yali Félix Tshisekedi sache qu'il pesa ye maboko expertise au matin failo ali nango moto ko boya yango ali te ali moto ali na ba valeur ali na ba qualité wana na ba valeur oyo ali nango na vision ya kanango pona Kongo ba kongomani babengi ya na kata lingomba politique babengi union sacrée asangisa pe makanisi na yeto balolenge nini tokobimisa mboko sika Joseph Kabila kundaki yango na toboite sache qu'il mais soko moni mobatika ni banda na tuna mutuna sache qu'il ndomba FCC cache et Koufi mais le problème qui reste c'est deal entre président de la République et Kabila deal suko Ndeko Zulu na loba na yo et puis na liko loba ngo na etando ike tango bobaka na biso makambo wana bino moko bozobaka na biso totika ba discours ka motema likundu ya kalokwa bozo pousser biso ka jour totinda Kabila ke d'exil na malobo bino boaka koloba na yango et ali na deal moko te ali likolo ya Congo deal moko te ali likolo ya intérêt ya bakongomani soki Félix asaka deal na Kabila kuna na ferme ya Kingakati wana etali bakongomani te o etali bakongomani lelo yali dilo Félix Tshisekedi asali na bakongomani kombo nango développement ya Congo o bakongolais nyonso bazozela kombo nango yali changement kombo nango yali ba réforme na kati ya institution kombo nango yali mamo atekaka ndunda mamo atekaka céleri o atekaka matembele ali na besoin loko babengi changement nde dilo Félix ali nango na peuple Félix ali na deal na ba individualité soka ali na makambo na Kabila Ndeko Zulu botikanga mais dilo ya ali nango kombo nango ali ya le peuple d'abord yango moni biso to yebisaka yete na nzela article 64 ya mobeko liko nzoto bengi constitution epesi ba kongomani mpifo ya kotele mabokonzi nyonso o efandi na volonté ya peuple te tolobaka na ye soki ba député baboy kotosa likanisho ya yo Kabila ali na peuple te o ali na sima na ye moto ali na peuple ali yo soko kosa makambo o kosa na avantage ya bakongomani yela ke population akosani akobetela maboko soko kosa makambo heureusement ba député bango moko babangi batosi nzela ya population balobi te esengele te na sala adhésion nga na kata union sacrée librement natika kozala loyal na individu po individu to kolala to lamuki pe Kabila lobi akufi po ali moto liwe ali nzela moto nyonso donc na koloba na ndeko na ngai kulutu na ngao na kana limemia yetumba na ye Martin Fayulu tango sekoki we sengeli ete aya makanisi na ye bakongomani bali na bezo baye bayango na nzela union sacrée organisateur de union sacrée ali la vase elamba organisateur de la union sacrée ali bouclier ya ba criminel économique ya bato bakosa bakongomani mabe biso baoto ali wana ligne rouge ya Tshisekedi Félix tokotika te soki tomoni ete intérêt ya bakongomani na kati union sacrée ali te merci ligne rouge ekosani etombokaka tout moment ligne rouge babengaka yango base masse bakontrolaka yango te merci c'est à tout moment bango bakokozala nini contre bino bato bosanga voilà tout évolué ça chino matango peso kende. Alors l'autre point qui a marqué l'actualité na poste aux bongo désignation il y a informateur tout cela informateur enfin c'était surtout c'est le professeur Modeste Bahati Lukwebo yenem toza informateur on les allait identifier majorité parlementaire donc délai à 1 mois renouvelable une seule fois. Alors jusqu'à Koussema directeur de la presse présidentielle adjoint
yenem atangaki communiqué wana na radio-télévision nationale congolaise. Mike Amwaka Toké. République démocratique du Congo, justice, paix, travail, cabinet du président de la République. Communiqué de la présidence de la République. Consécutivement à la fin de l'accord politique entre les forces politiques membres du CAP pour le changement cash et celle du Front commun pour le Congo FCC, en vue de la formation des gouvernements des coalitions représentatifs de ces deux regroupements politiques, le président de la République, chef de l'État, son Excellence, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, vient de confier ce jeudi 31 décembre 2020, conformément à l'article 78 de la Constitution, une mission d'information à l'honorable Modeste Bahati Lukwebo en vue d'identifier une coalition majoritaire à l'Assemblée nationale. La mission d'information est de 30 jours renouvelable une fois à compter de ces jours. Fait à Kinshasa, le 31 décembre 2020, pour les cabinets du président de la République. Voilà, alors, tu évolué après lecture on a sur la désignation, il y a informateur, bah tu peux boyer PACP là qui n'est pas comme informateur. Mais comment ça, ok. Voilà, alors c'est ce qui nous m'a. Modeste Bahati Lukwebo désigné informateur. Non, mais dès qu'on a Izulu, Bahati Lukwebo ya été. Bahati, Bato Basali était à la Moshika, ya Kabila, yaki Bato Mote Mali Kundu, le quoi Banemi, Minaku, Sadal, na Boshab. Bango Moussa na Bango Pembe na Kabila, yaki Obe Loko Tobenga Kamatongi. Soki Baye, Bite, Bahati Motomabe. Na besa konda kisa moko mususu na bisoko zui atem o soko tunie yo besa nini pona Congo makambo abanda ko bana Mobutu yango ayaka lobela kango Joseph Kabila moko mususu Kabila obina ye me yo ebite Boshab na Minako bosaka kisongi na kombo na otambwe mwamba babio akana lingomba politique moko te waka personnalité politique parti politique no agani pona la kisa Kabila ete ya lingi Kabila koleka batoto atema obina Kabila parti politique nanga kombo nango Joseph Kabila donc vi nanga mobimba na Kabila o Kabila lokwa alingaka non seulement matongi akape moto amemamaka na ba sentiment soko zui Bahati Lukwebo na tambwe mama nani wa mérita gaza président ya Sénat c'est Bahati Lukwebo po Bahati na simane aki na bato aki au moins na ba sénateur aki au moins na ba député. Mais le quoi beaucoup Kabila qui encore oh Raïs anasema etikali le quoi parole d'évangile les a oui amen mutako contredire ngo ate bata obite tozo bunda pona Congo tozo bunda l'individuité kasi siko na zwa ka révélation ko benga ka Kabila colon noir kasi yaka pona Bahati na tali nobi ah tatonga na bande ko mone motania muniamo Zoganda makasi boy atelemeli Kabila aboyi colonisation ya ambition na ba vision bato bali na yango soki bacheye lelo informateur ali nommé et ba mokonza mboka ezali parce que azali na expérience azali na sagesse azali na charisme et puis na koyo biso loko yo yebite na no kuta bandi contact te mais la majorité ya ba député si basali nini batengami. Oh, bah, il va renouveler confiance et pas naïe. En dehors de ça, il y a les sous na misusu ba uti sous da PPRD à Sika. L'homme sous qui mi PPRD, ba lomwe na ko ya Patrick Bologna. On a pour rejoindre déjà Bahati Lukwebo. On a ko bisete makaniso yozali nango pona ko identifier majorité. Ba lobi bango moko ba député bazoloba. O ezali majorité te pona Félix. Et ali majorité te pona nini? Majorité on a kombo nango cause ya Congo. Ya lini ni to sauver mboka o. Ya lini ni to bimisa mboka o esika
Kabila Sakinini a condamné des années. Donc ils ont l'initiative moko ya malamu obiso to ali ko encourager chef de l'état mais loko na ko senga siko loko moko. Pepe ilunge fa okasoni. Ye loko ali ko ka basine de temps zo lobela ye loko moko ta zo tanga ngota zo sa lectite. Na obina tata wana yo kasoni alinga te akwa na makale kale. C'est le moment où zo benga na loko ba bengi démission. Alors bete na tiki. Poyo yebi avabiwa mabunde koya 3 millions utaka na lwalaba. Ah tozo yo kaba ta pepe te butu badongolo miso bazola te. Bazoluka misolo uta. Na gouvernement central pour na koluka kokorombe ba député na bango et bureau définitif ya assemblée nationale et zoka na maboko na bango. Donc yango wana beto kosenga na IGF esengela sa mosala ya makasi contre pepe ilunga premier ministre. Kolandela epena na makambo etali misolo. Soki bokangi miso na secteur wana na moto wana risque ya ligue to chama boko na. Est-ce que Nene Kuluna Steve Mbikai baza pe consulter pa Bahati? Ndeko na ngai nde motuna yango wana ongape na mituna kitango na moni Bahati Lukoe baye. Banomeye chef de l'état sali confiance ya kocha comme informateur na lobi sikoyo. Bon, ngai kutu Steve Mbika yo yebi Steve Mbika azali moto azali saline politique bali bato bali na bango sans conviction bango ba ka soni te akoko appel lelo a changer le soit commune sous moto Tshisekedi bango motemo ya bango babalola ngo na ndenga sima mabe bataka beaucoup plus d'intérêt na bango mais ngai makambo ya ngai alinde contre moi si ya Caleb Mutombo wana Nene Nkulu na yebi te ye en tant que moi si soka fandi azomi lobani face à la réalité politique au yalelo mobalo ababe kotinda e Caleb Mutombo de doubler FDC abato motonga ni ali na bo moibati lukwe bona na kufite yo kunganzama na parti otikala jamais ko za secrétaire général la parti wana ni vice-président ya parti politique wana molati yango et puis na motema ya kanza yanko obina kozonga simate FDC ayali yangai bato nyonso batiki ye mais yanga nzami nango Steve Mbika na biso za encourager okoka kobeta na sita sima kosa nini akoya. Merci. Ya sa boba gichazo baba kamisu makasi ndokite. Merci c'est mais ya pasi alika na mwasi ya Caleb Mutombo wana na ebito soki so na elelo ya lenini. Merci c'est ce qui nous et puis eloko biso tokolo eloko moko de kosu. Oui, j'étais pas. Si c'est sengeli il faut kosunga biso. Mwasi ya Caleb Mutombo wana na Nene Nkulu sengeli ete soka koya te. Soki ba identifier majorité et sengeli ete bata récupérer même siège wana na niveau assemblée nationale. Donc bureau définitif koya. Il faut que Sungabiso Patoloko va Nene Nkulu ba perdre ba siège na babo na carte assemblée nationale. Si Mbika a tient moto mangoki a perdre des sièges na carte assemblée nationale. Merci. Na rappeler à téléspectateurs que tu as mis pour Nabino Lelo Serge Kindomba, analyste politique, n'a toujours passé en revue l'actualité politique de la semaine. Alors, un autre point d'actualité, Ezalaki Bongo Libération, le président de la République a gracié Bato Bakangama na ba prison parmi Bango Edika Penge, un homme libre. Question: est-ce que Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi a franchi une ligne rouge? Il y a Joseph Kabila n'a pas gracié Edika Penge. Mais il y a un moment il mutuna yo fo ebisande ko Martin Fayulu to sugi na bango wapi yo moni biboto Kabila zui soki ali na pashi le so Kabila yo qui a fait tête les 31 même les premiers. Je ne pense même pas que Kabila salé les à moto message y avait pour la libération Edika Penge. Et c'est Kabila na difficulté makasi. Na li moto yo fo betela nga maboko te. Na lobaka na bino eloko biso do sengi na mokonza mboka yango wana ata ko bato Vital Kamerhe babande ko finga ngai. Lelo to ali na lobana etatanga Edika Penge. Obena kwebisa mokonza mboka fana ba makambo Edika Penge ali na tata moko papa leta mangasa. Haka na ane il n'est pas concerné te na éviter so qui est pas ali concerné mais c'est comme si ali te lokwa na gebe bolo kwangwa makala moi mikolo kokuna pe na koma kokima Kamerhe kuna kana ba prisonnier na ye soko yeba ko ba ndolo ko finga yo
Bango babo biso dans la motema likundu na président Vital Kamerhe. A teta do ali na motema likundu te justice motose musala na misolo ya ibaki biso ne kangiye. Comment on dit Kapene de konanga ali biloko Kabila ande ko s'attendre na ngote. Félix azo mérité que kobete le maboko. Pona nini moto e moto kanga e kombo na Joseph Kabila. Non non, Joseph na volonté ya Kabila c'est Zulu. Ezali justice. Te Zulu tika kokote la Kabila. Ezali justice sans mama. Justice salemate pona makambo tali edi Kapene. Souci ya kolono ya kinini kopimela ba kongomani to ba bonsolo nani aboma Mzee Laurent Désiré Kabila. Ndeko Zulu. Kabila ko détruire moto na biso atika biso to raisonner na libumu. Makoko longola biso to ezali histoire ya mboka na biso. Nana lubaka yango plusieurs fois. Mzee Laurent Désiré Kabila akufa po na mboka te. Bato bakufa po na mboka ba kosimuke de ba Thérèse Kabangala. Ba Sebeya, ba Matungulu les combattants les diaspora les plus célèbres. Oya ndima risque aye ko affronter Kabila awa. Mais Mzee bato babomaki si yaki pepe yaki afudel komaka PPRD. Bango bato ba organiser un coup d'état contre Joseph Kabila, contre Mzee Laurent Désiré Kabila. Mais tato ya ngane di Kapende yaki innocent. O kolono abalingaki amona ele susu te. Avanisie mikolo na makala. Ti lelo moko ya mwana mboka o tobeki Félix Tshisekedi atali alobi te. Ndenge ni bokanga moto boye. Justice esambisa ete. Et le côté de makambo na ye. Aseni ache mokolo to tobengi mesure de grâce. Po batika ye azala libre. Donc ezali message ba pesi na ba Martin Fayulu bazobaka ke ti lelo Félix Tshisekedi nenga ali wana Kabila dominaka ye dongi ko ba ke lokutana babo. Merci. Ndenge moko be ali kosenga na Félix Tshisekedi ete papa le tanangasa ali kuna na kata boloko makala. Yebe lisusu akangama na volonté ya Joseph Kabila. Na dossier ya Mzee Laurent Désiré Kabila tata ngani aka innocent. Bato baboma Mzee PPRD bangwana bali libre. Non, ça. Il ne va continuer. Mais de la preuve. Attention, oui, nous sommes à la télévision. Les allées poser la tête. Yokana lo bande Zulu. Moto akokende na boloko alinga. Yokana. Non. Il faut la protéger. Yokana de Zulu. Molobelo komoga alite capital. Olobi ke ali na preuve te. Yo ngito la kisabino preuve nini. Afidèle. Yango ekomaki PPRD. Afidèle et memeli biso Mzee. Yangwana tango se transformé comme PPRD pour Joseph Kabila. Aza résultat ya Afidèle na PPRD. Le même régime babomi mokonzi na bango. Ndeko Zulu. Mokonzi awutaki na Afidèle. Oyo même ba cadre ya Afidèle bango na basali PPRD mais baza incapable. Na gestion na bango ya koyebisa biso na bomi Mzee. Merci. Moto abomi Mzee ali PPRD moto abomaye. Ça n'a pas que Serge Kindomba. Alors, l'autre point d'actualité, ils ont une conférence de gouverneurs au Kinshasa. Au terme, Mamebele Lobama qui a une conférence de gouverneurs, sur les 26 gouverneurs, je crois 25 ou 24, continue à une sacrée. Zoé Kabila Boui. Mais comment tu as une image à photo, alors, merci. Zoé Kabila Abouinaï. Alors, question Serge Kindoma. Tout le monde n'est pas obligé à côté de l'union sacrée. Et comme un père parti est têté, Zoé Kabila Zané a raison. Tel de Kosulu, évitant que tout le monde a ligne à droite à côté de l'union sacrée. Il n'est pas obligé. Azali obligé à côté, oui. Tous en la démocratie. Elle est Tumba et Kumbagi national, c'est ce qu'elle doit Moulumba Bundi. Libéla la libéla. Maintenant, autant que combo a fainéant gouverneur. Non, Kabila. Kindomba. Incompétent gouverneur Zoé Kabila. Pardon. Le Bakaka, le gouverneur Zoé Kabila. Bon, bon, respect à Balandi. Incompétent gouverneur Zoé Kabila. Tant que combo na ye. Est-ce que vous tourne à Zoé Kabila? Gestion na ye depuis avant de na Tanganyika. Mais ce que nous avons dit, ça devient un problème. Il y a un problème, parce que le Congo, Kabila a 18 ans, Sali, Naloba n'a eu même fois. Ataba to musuba ko sikana banda ko lobi tika ki motema mabe aloba no medi fa problème ya Congo ko za la régler sans famille Kabila na kati ya problème ya Congo. Donc le loko Congo be changement Kabila azala te changement ya Congo ko salema. Donc on a besoin Kabila te de non na makambo to bengi union sacrée ou ya Zoé Kabila. Zoé Kabila ni nani? Agi parmi ba colonne
Il y a régime Kabila baki ba décider avec la muki na ba camarade ya koma ekobeta na bango ti ba bia o ya komisa ba ministre yo bien ngote na boko tanga ba komba ba dona poto ko fula bango pamba siko yebisa leke moto abongo biso twali na makanise te Kongo sika bango zoe Kabila na ndeko na ba kumdaki yango mboka oyo to bimisa yango zoe ataboyi abiki ko participer te na kate union sacrée de sali ba kongomani nini ya pasi na biso ya linde nini na kati ya makambo wana ya like union sacrée ali lavage la mbatende ko wana to resonde la moto na kama zoe alors ata boyi azana mo côté boye mo kwa kana vision te ko bangana Joseph Kabila eti na ye akana makanicité collectif esimba qui na Tanganyika ya ki moyena par intimidation et puis misolo bango ba bomoni mboka o ye na ndeko na Kabila ne permettre que ya comme gouverneur le mola misolo député professeur ni na kwa ko voter Kabila ni Joseph Kabila comme gouverneur sur base ya likamoni vision ni no Joseph Kabila ali nango likanisi ni no ya ali nango pas que tombola même Tanganyika azosala musala na Tanganyika ndeko zulu na Tanganyika to wana to bi makambo na bango bakoma ko travailler na medio ya bango na bisa kwa mko musuna aka na tando ikao elenge moko ngana ibi abundaka na ngambo la muka ngambo ndeko Martin Fayulu ayebi singa na yo ka eto wana plateau tozo ndongwana naye azokumisa muyezi o kana pesa point de vue contraire asisi na suka bina nga bite soko lobi bolamu ya papa muyezi na kopesa o numero moko otindeli numero wana lie ekokende kuna bakosala nini okos opération retour na bio makambo ngo komi obebo yo yebi quand même bato mosu baye na télévision baye na ba méthode na bango na bio donc bato wana ba comité na ba communicateur yango babiloko bazoe basaka soko créé sur le terrain na makambo ozoka na média na makambo ozoka na balanda nzeli sur les actions ozoe asaka yo moko sur le terrain bo okobenga ngo ndoto anani ndoto papa donc yali makambo ya lokuta soko oki bato baye koloba na bino ko ozoe asali ba action na Tanganyika azala réunion sacrée azala te voilà changement ya Congo ou bien développement ya Congo to kosala yango sans le nom ya Kabila. Voilà, toujours pendant la conférence des gouverneurs, on a merci Koupar Bola Nassiri Sabapoin, toujours pendant la conférence des gouverneurs, on a le VPM, il a émis le vœu, il y a Koyebi Saba députés provinciaux que 2 ans, il y a une mention de défiance contre le gouverneur. Soke Aline Loko na Telemeli, Loko le Loko wana Gilbert Grand Condé, il faut que les Loko to bengi excès des ailes. Biso ba to betami na bokonza Kabila. Na bokonza Félix poto lo bato ko banga ngote. Donc biso to ali ligne rouge. Tango ya ali ko lo balobi que non pas question de pétition contre le gouverneur. Pendant 2 ans. Pendant 2 ans, il y a li ko justifier ba mbongo ali ba tout ou be ba gouverneur mosusu. To ali nini. Comment on doit une décision modèle wana? Union sacrée ali lavage lambate neta na Kinshasa. Félix ali na vision. Il y a un ya Moulaï au Bakongomani va renouveler confiance et pas Félix Tshisekedi il y a 89% pour la 2023. Mais il y a du sang dans la carte à Kinshasa to ali na gouverneur le roi Ngobila un type qui n'a pas de vision. Azana moi liboke ba député na ye ba tunye ba lobi na Ngobila vision na pour na Kinshasa ali ni o à côté de l'union sacrée. Yo comme to bi vision na ye ali pas côté de l'union sacrée. Objectif ya Ngobila batunye à lobby au cas il voyage à la chef de l'état ba chef. Mais il faut cesser avec l'intimidation avec le nom des chefs de l'état. Donc quand on détoile contre Ngambo ya jui. Wale ali dictature. Et puis biso to kozo ba simate. To ali ko bisa ba député professionnel to ya biso à Kinshasa ba bali na pétition contre bureau ya Godem Poi. Mais continue pétition. Pétition continue ite. Quand on dali likolo amibe côté je pas quand on dali Congo te et puis sauver ali na bato oh biso to kosenga na Félix Tshisekedi ya lika na FCC que bato mabe bali même na cash oh tozo bisango ba misoda peuple congolais et bende buka ke bende sama kabund prochain remaniement ya gouvernement union sacré quand on défend bolongolais na poste on a pas bato malamu bali na IDPS bo bali na ba compétence ba ko zabe ba VPM intérieur qui bo chai wana sur base de quoi? Merci. Nino ya sali des Allemands. Combien de réformes au Gilbert Gangonda sali en étant VPM intérieur? Différence ya lite soko zuka konde. Ozu mosusu agana bosab, ozu Chadal, c'est pareil, non? Même Liège, c'est pareil. Avant que bango moko ba bonga ba koma na mission.
Donc article loko ya libya sala wana koloba ke non pendant 2 ans ba gouverneur donc ngi koloba ni ata gouverneur na bino zo boma ba province ba député ba sa contrôle te ba simba ete do ba komisi ba gouverneur lokwa ba pomba déjà na Kinshasa to ali na gouverneur achaka batu bo nde na chebwe longwa ba kuna ndenge ngobilali nyoso boko koloba ni achebwe donc kokote kubimao siko bato bongo faut ba garder bango kana ba province. Merci. Alors la permission Maïka Mwaka d'entrer dans 2 petites questions. Maïka Mwaka 2. Alors il y a un problème. C'est ce qui nous demande. Naïno Sacré, on voit le même visage. Il y a un Martin Faye la lobby recyclage. On voit le même visage. Est-ce qu'il n'y a pas moyen que le président de la République a créé une nouvelle classe politique? Oui, elle est possible. Il y a un logo to ali ko senga na président Félix Tshisekedi et ali na ba Congolo pe ba bundaka. Pour un changement, ndenge na lobaki yango union sacrée ali la vache elamba te. Oui, sangisi bato tu ya mabe balobi ke to ya wa poto sa nini bilamba na biso ko mapeto ou bien mabe na biso balimbisa yango te. Union sacrée likanisho Félix Tshisekedi ali nango pour un changement na développement ya Congo pour na kobimisa mboko esika Joseph Kabila kundaki yango et ali na besoin ya renouvellement ya classe politique ya énergie. Lelo yo na kata union sacrée to ali na besoin pas seulement ya ba professeur bato bali na ba titre ya minene. Pour ceux qui ont l'objet de l'élo, en termes de titre, on a professeur, donc on a kata libulu na Kabila et ali ba professeur. On a besoin de bateau, ba correspondre, on a besoin de Congomani. Union sacrée peut faire créer ba visage à Sika. Les tinga ali ko encourager l'engé mongo ba benga Katrisia Bosembe. Ali jeune, abunda ke tumba, abandi ko bunda bandaka la banda Kabila. Ti lelo abunda ke tumba. Ali na mayele, soko zui entre Bosembe. Na bitakwila nani wakomene agomema nini asika na Congo si Bosembe ali na énergie asika ali na makanisa asika soko zikisa Bosembe ocheta musuna Steve Mbikai olobi même na sondage okoka ba kongomani ba biso Bosembe donc toko sa président de la République to ali na besoin be ya ba visage asika to ali na besoin ba énergie asika et ali teke bato ba bomimboka na Kabila 18 ans bango ana baye babomi mboka 18 ans na Kabila et ateke lelo soka ye nda kopesa biso makanisa sikani ne sengeli po na Congo donc ba jeune bazali ebele bon bali na ba talent o ba ko même mabe changement po na mboka oyo o bazo mériter pe net par exemple Guy Luando na mazala ministre te na mboka mais soko tali déjà na secteur oyo ya fonctionnaka ali motoyo soko chene sika wana akomi ministre azo ebonga libaka kosa po na mboka po déjà na effort na ye moko azaka déjà po na mboka azaka po na libumu na ete na ko ko sabe Félix Tshisekedi na bike bato musuba ko beta mama banku bali misanga na makambo na ko bande ko zulu motoloko wa matata ali pe ba expertise to ko kozwa matata bato ba kombataye yaka bato a PPD lui de ko zulu bongo tuni po na nini na lobia matata bato ba bundisa yo byango te yaka ba Albert Yuma ba Riav ba Bosabu ba Minako bato babundisa matata po matata na ye moko boye soko zui gestion na ye en étant premier ministre oko critiquer matata na likamuni. Merci. Donc na go comme chef de l'état que oui bato shikapo ba ko sala bali net na bilenge bali na ba énergie asika lokwa ba Christian Bosembe bali donc vomé Bosembe ke bitakwira ke Steve Mbikai ke ba kombo mosusu ezo ya gawana na kato union sacrée vomé bato wana bazo mériter bazane sika wana. C'est ce qui me met monsieur Siti. Te na ngina ba likambo moko oh nini te ya suka bona sukisa bilenge na biso o bali na kati ya PPRD na ligogela bango mawa bo balekaki ba finga moko ya nationaliste patriote munene lokwa Denis Kambai ya kukritike koloba mabe pona ye motongani ali innocent abunda ke tumba na ebe tumba ya sembo alobi ete bien sûr ali na kata PPRD mais likanisi na ngai na o Félix Tshisekedi ali nango pona kongomani esali nini ebalani de lisumo Denis Kambai asani na memi yangwana bato bakomi kofinga mais lelo makambo na nyonso to lobaka bimi comme prophète politique monite na kata PPRD pétition chami contre Sadar bato balingi lisu Sadar ete balwe ete sengeli ke Sadar sa nini akende po ya koma ko intimider bango lobi après Kabila ya ringai Kabila ali na tante na makambo etali parti politique yangwana moni bato bazo cha mokolo to tozo encourager bango bilenge nyonso ou bien bato nyonso to PPRD ba bazui initiative wana ko cha pétition pona koluka ko peisa Sadal
na bureau na yo wana nyonso tuna bakambele kobenga na bango po ba échouer po luka bo tsa bato mosusu asika po bo préparer et tout bo bokogunda na ngambo opposition to mona bino pe na ba marche po na nini po yebi objectif na kalkilo sadaka komi nango alini réseau bakendela ki Lubumbashi yaki akuluka kosenga na Kabila a négocier na Leila o akawa ya MONUSCO Leila kende ko plaider pour na bango pas président Félix Tshisekedi bali ata na besoin ya 20% na kata gouvernement union sacrée ndeze loko to boy pe comme ça Félix Tshisekedi to lingi ya côté nyonso yo ko sala mais sauf peut perdre na kati sala ya ngona peuple congolais ya ngomoni to proposer bilongi ya sigalo ba Christian Bosenga. Merci. Ya ibena to yo botono nekozo.